chaîne des actualités, la chaîne de qualité. Nakoleka nanga na chaîne Madiasa TV. Nakoleka nanga na chaîne Madiasa TV. La chaîne la plus suivie. La chaîne. My main job is to advise, because based on what we do in terms of insurances and finance, advice is mostly needed because we believe a financial product cannot be bought online. It should be able to be advised so that we can be able to make the right decision at the right time. We will be able to help you for free because advising you is not going to cost you anything. So therefore, take advantage of this service. Voilà, bonjour, bonsoir, ça dépend na heure boko capter chaîne na biso Mapia Star Télévision et surtout dans votre émission Koangola oboyebi ke Dani Timanga azalaka toujours wana mpona koprésenter yango mpona bino et surtout eza première émission ya Dani Timanga na 2022 oyo balobi Dani Timanga kuti déjà na terrain ya BCBG bisika oyo boyeba nani naza na ye na plateau. Tika na boye napesa déjà merci à notre mami, mama Mabia Star, kolo eloko na kati ya Londres, et pourquoi pas de dire merci comme ça na baye oyo nyonso basoutenaka chaîne na biso. Là, je vois directement Christopher Songo depuis Londres, je vois les grands réfugiés na Londres, je vois Justin Gokala na kati ya Londres, Pati Mosi Nzambe na Londres wana, Dadi Lenda, bao bazalaka zalaka na biso. Baobi lelo Dani Timanga na ko Angola ayambi oyo aza surprise mpona bino na kati ya chaîne oyo. C'est pour la première fois, mais lelo tokozwa ta ya kosolola na ye. Soki nakozala na même pensée na cameraman na ngai, mon frère oyo aza koassiste ngai, nakolinga ofongola biso mpo napesa déjà invité na ngai mbote mpo badécouvrir naza na nani sur cette plateau. Bonjour, star. Bonjour. Ouais, ya Rio, ya Rio na biso, ça fait bail tozwa lisuta ya kovanda na plateau. Boni na nti? Oui, ça va. Ça va vraiment par grâce de Dieu. Donc, ça va vraiment. Toujours fidèle ya papa chéri. Tiens, là où Lola va mener, là où Lola va mener, on est là, on est là. Voilà, très cher internaute, vous comprendre déjà na bapalin soki nayambi nani. Dadi Lenda, rai ya Dadi Lenda na kati ya France, Fola Mazambi, rai ya Kitendi. Nayebi ke bino nyonso boza déjà ya kosepela na kati ya Paris wana. Président Gabi, na kobosana yo te, toujours tozaza wana mpo tosolola. Rio de Janeiro, toujours fidèle ya papa chéri. Boni na BCBG en ce moment? BCBG, ça va, ça va vraiment, donc ça va. Ça va sans bombe, BCBG? Oui, ça va vraiment. Rio, Rio abisi esantaka ndenge nini so atelemi lisusu na podium ya BCBG, akota na wana, amoni bandeko na ye mpo bazala baancien na ye na podium te? Rio ase retrouve un mosusu, baancien bazaka na mibale, misato oyo etikali, ye mosusu banouveau recrue. Tu te sens comment peut-être na podium nani ya BCBG? So natemi na podium, papa chéri aza, ata baancien na banouveau bazali, etalingaka podium ya BCB. Otemi na podium, papa chéri aza, ezala baancien, ezala lobi ngai elongo. Voilà, donc je sens bien à propos de mon patron qui est bien d'après sa patron Angela Pakuya. Donc voilà. Balmati, nayebi te soki na BCBG eza nini mpo nga na bata moko boye na bandeko mosusu bakolanda biso, nakomi koka: ah, est ce que Rio vraiment akovanda kaka BCBG? Parce que tomoni bandeko mosusu basalaki badépart na bango parce que bamoni mpe nayebi te. Balmati, osilisa yango to nano osila te, to eza na bamisala mosusu il faut bosala yango ntan oyo nano eza kozwa? Non, esila nango, esila nango, etikali kaka ye moko. Aplante kaka le doigt. Esika nango vraiment ezalaka calme, mokolo kaka ekobimaka boyokaka yango, bato bomelaki. Sikoyo na terrain ozali bapeti mosusu baza camarade ya président na yo, parce que eza déjà Wenge, tomonaki ye abimisi, aolinga lisusu abimisa. Musique eza makambo ya camarade te, eza makambo ya bapeti te. Musique ezala nango kaka musique. Et puis mosala ya motu ye moko, mokolo mosala ayebi nde na mosala. Eza makambo ya bapeti, bagrand, bamaster, musique eza bongo. Bacamarade ya patron nanga, bamosusu mpe ba baministre, ba bamusicien te, bamosusu ba homme d'affaires, bamosusu baza ba mosusu baza ba misala, misala ya diverse. Misala, mosala ezaka teke bamaster, mosala ezaka mosala. Eza kaka mosala. Na kati ya Baldumat, Rio aza mpe na babiloko oyo deja ayembi, oyo peut-être public na ye oyo bakonsoma ye kala, oyo bakokozela lisusu epai ya Rio par rapport babiloko nyonso osala nano na BCBG? Oui, mosala, biloko ezali. Makalo oyepelaka na pasi, ebelisaka biloko. Bolingo ata matata kobisango ngano, tolakanaka fidélité. Bolingo no eza ndako ya bonheur, oye ekomelinga, ekomi na kampe. Patrik Kamangu, Felipe ya Pamela, Ndekita Prince Demenu na Danas, Jili Apela Asomataki Fedelokwa. Oh, bravo déjà. E na olinga nano bato bakolanda oyo azongisa biso nano na biloko moko wana, parce que bamona lisusu mpe, parce que ah, mama moko lena oya, mama Mabia, kolo chaîne na biso, abi ari faut aloba mwa eloko, parce que biso na chaîne ya tolobaka eloko. Iyo aloba mwa eloko, azongisa biso nano na biloko na kati ya. Bibembe na biyamba kolozonga na nzela, patrie bolobenge baezalise mosala, ezali mayele, ezali se po moto, ezali se bwana wana motato beliso libelela mokula komotawa komotawa. Ernestine Mabwenata. Nangi no nazonga no na avocat na osala wana, oti osala ya liboso, opesaka message moko ata baninga. Bomoto ezali vi ya pese te, c'est faut dire. Siko par là, ntango omonaka baninga oyo balongwa, yo toujours fidèle epa Papa Chéri. Nayebi te, est ce que Papa Chéri aprima déjà eloko moko epai ya Rio mpo kotala fidélité vis-à-vis ya Papa Chéri na orchestre na yo? Nayebi te. Non, ezalaka que je me sens bien avec mon patron, on se sent bien, on s'entend bien avec mon patron. Napesaka ye oyo aza na posa na ye. So apesi ngai nzembo, na prendre yango ndenge dimension oyo aza nango besoin. Yango wana ye mpe na tour na ye mpe azala nanga toujours bien. Pourquoi pas? Nayebi te nakende koka suni, parce que vomi obongisa mpa na yo ke okende kobongisa pa bavoisin, so tobula pa bavoisin. Voilà, tozaka bien. BCBG plein forme, BCBG toujours l'orchestre le plus demandé. Alors baplace ya barépétition oyo BCBG barépétaka, je sais pas, oza kaka na ancien place na bino ou soit bochanza mpe baplace? Torépétaka na Gestar. Gestar eza croisement 6 na 24. Omoni, so omoni sobe moto ya 24 opusani. Vers Gombe, na premier avenue wana, quartier babenga yango avenue Justice, point avenue wana, Papa Chéri aza wana chaque chaque Sikoyo nzembo ya lokwa mpe bosilisaki yango ndeti bato mosusu ezalaka ke Rio naza na mposa Rio asalela nga mwa eloko moko boye mosu ndenge olanda biso babi ah nga alinga Rio ayeba. Donc c'est cela veut dire aussi Et wana ekomi tard parce que esila déjà. Donc ozala calme, quel que soit la durée de la nuit. Babanda ozala calme. Wana lobi, quel que soit la durée de la nuit, le soleil finira toujours par ça va apparaître. Voilà, zemi zemi ndenge ezala wana, ebanda na une semaine, 2 semaines, un mois, 2 mois, quel que soit nyonso wana, mwana aomotama komona forme na ye, soka molai, soka pembe, soka molongo, soka koka, omona ye. Voilà, fidèle ami internaute, toza toujours na Rio de Janeiro. Nga na kobenga bongo, nalinga kobenga bongo. Donc oyo ya BCBG, bato basalasala ebele ebele na BCBG. Donc Rio, nalingi ngo na kotisa na terrain moko, nayebi te, peut-être ekozala glissant epa na yo, soit ekozala mwa marque, parce que eza glissant, pourquoi olingo otianga na Non, je sais que par rapport eza Wenge, tokende lisolo ya Wenge, parce que vous aussi boza kofaire partir kaka na Wenge. Voilà, tosola no masolo ya Wenge. Oyoka, j'aimerais demander d'abord, est-ce que Rio aussi a été formé par JB? Oh là là. C'est-à-dire, Rio a été encadré par JB. Pas formé. Formé aussi, formé, ça fait partie aussi, il y a, il y a, il y a, encadrement. Dernièrement, pour ça l'émission, c'était la réponse, il y a jeune frère, pour ça l'émission, déclic, analyse, en fait, la chaîne, osani analyse ezalaki Virginie, atukaki question. Mon jeune frère, il a bien répondu. Na sepele na réponse ayabi biso nini, tozalaka boye, toza badiamant, toza badiamant quelque part na potopoto. Toza na biso badiamant, mais tozala quelque part na potopoto. Ezala na motu moko akozwa yango na potopoto, basokoli yango moko ya koyebaki diamant oyo eza tonique, ezali eza autant de carat et tout ça. Ye nde motu eya na bato bayaka kotaye yango. Mais tomonaki na baémission mosusu tokotala wa, ça fait déjà débat oyo Kofi Olomide, c'est Guy Werrason formateur, donc aforma na bango bavérité, bango nyonso peut-être baya na mosala na bango. Bon, sikoyo débat ya Kofi Olomide na Wera etali Rio na nini? Non, j'ai dit, j'ai posé cette question par wana rapport wana engagé Kofi Olomide, voilà, engagé vie na biso mambao, engagé d'après yo sikoyo. Mais alobelaki eloko wana na camarade ya patron na, parce que Camarade c'est dit ça patron par na rapport à ngai. Wenge. Camarade ya patron na ngai, ezala patron na ngai komoni Rio, patron na ngai komoni JB Mpiana. Voilà, ozo engagé bato, ozo engagé Rio te. Eza koengage Rio te. Vraiment, je crois que eza réponse moko sage. Rio na Wenge BCBG, Rio asali combien de temps? Na plus de 20 ans, plus de 20 ans. Alors si tu regarder moto lokola Papa Chéri, areprésentaka nini epa na yo? Et puis soki balobi oreproche Papa Chéri donc quelque chose? Moi, Chéri azo représenter, bon, il a prend mon existence, surtout na carrière na nga. Azo représenter bon, non seulement aza patron na nga, mais azalaka mpe mentor na ngai, idole. Omoni lelo bamusicien ebele, musicien ezalaka synonyme ya voyou, synonyme ya motu moko boye apasa na bando lekole te, synonyme ya Bato moko boye terre à terre, par exemple. Mais à côté de Papa Chéri, j'ai appris ya koyeba ke non, faut kozala bon chic, bon genre, kozala na bonne manière. Il y a pas de savoir chanter, il faut kozala mpe chic. Voilà, donc il a pour beaucoup mpona ngai. Tu reproches quoi à Papa Chéri? Soki otali yo mobali, Rio apesa Papa Chéri conseil moko boye par rapport na batemps oyo Rio azwi kovanda pembeni na Sultan. Toi, tu vois que, toi, tu vois que na koloba neti eloko moko boye kokende oke mabe mpona Papa Chéri. Non, wana sikoyo ekozala nde. Toi, tu crois ça? Voilà, bon, nalingi kaka D'abord, opesa Rio, Rio aza fanatique ya Papa ya Chéri. Papa Chéri. Donc soki oza fanatique ya moto, ata défaut emonanaka. Voilà, mais eloko kaka na kooloba kaka na Papa Chéri, kaka il est trop, alingaka, alingaka trop colérique, alingaka, alingaka bêtise te. Voilà, eloko kaka na koreproche yango wana. Par rapport à son âge déjà, ezalaki bien, ezalaki koleka na âge oyo ezalaki nango liboso. Na âge oyo akomi nango, osilika silika ezalaka mabe, okosilika koze makambo ebele. Aza responsable ya bato ebele, non seulement bamusicien, ya bato ebele vraiment. Donc bato ebele bazelaka po bazwa lipa bapembeni na ye. Donc reproche kaka adiminue kanda, azala se mokanda moto akanda ndenge azalaki liboso te, adiminue yango. Rio soki avandi boye na BCBG, par rapport ya public oyo bozala nango liboso, est ce que public wana eza kozomonte to ekomi kokita na BCBG? Ezomata tous les jours, du jour au jour. Tozaka na liboso, tozalaka na batatu hilaire munda wa batinaki. Soki tobeta ndula, azofwaka déjà. Après toyomona bacarde ozomata, bapublic ezomata. Après bacarde ozomata, toyomona batelependa ye mvoi maboko banga ezoyaka kaka baedilule tsunami, bazoya kaka mikolo na mikolo, bazobotama lokwa mayebo. Voilà. Je crois aujourd'hui, na batango nyonso kosala na BCBG, avec la famille de votre président, ozalaka mpe na babonne relation? Bien sûr. Avec tout le monde? Bien sûr, bien sûr, bonne relation na tout le monde. Ezala kutu bato ya BCBG, tout le monde. Alors bacamarade na bino balekwa na BCBG? Bonne relation. Ce matin na otosola. C'est vrai, osololi na Fuji? Ce matin totosola. Mais Fuji aoke kobimisa, oke kokomoko awa, ondira abengaki yango babiloko moko ye assemble kaka na bamatch. Match d'entraînement. Match d'entraînement. Bino siko kuna, balle de match ezelama na ye, adevance bino. Mais wana eza idéologie na ye, koyanga nini na kati. Alors bashai? Shai Ngenge, c'est mon ami. Shai Ngenge, on a commencé avec Shai Ngenge na Wenge te. Tobanda na Shai Ngenge na bas âge, tobanda na Shai Ngenge pa na Jolino. Lero wana toza bajeune, ntango soki ozala mokolo, lero wana toza bajeune. Banda na Shai Ngenge na groupe Jolino, toyokutana so na Wenge BCBG. Donc c'est plus qu'un frère. Ozwa déjà temps ya okende koassiste ata na barépétition en tant que frère okobandana? Nanu, nanu nazwa temps wana te, mais ye asazwa quand même temps ya koya kotala biso na bandeko. Esalaka o nde nini jour wana omoni ami d'enfance na yo aye kovisite bino? Très bien, esalaka mpona. Je me souviens aussi, toza mpe na baami mpe en commun na chef wana, ami na biso moko boye na Est, papa John Mwanzia. C'est un millionnaire na nini. Ayakaki BCBG, toza na concert te, concert ezomanke, toke tosali nyonso toye kosala. Siko ndenge ezalaki mpe dimanche oyo tosisi toye concert ya BCBG. Siko BCBG concert eza te, toke tala master na biso, tokenda kotala Shainge azakobeta na Wavila. Tokenda na masa na ngai John Mantia. Bato baye na concert chaque jour wana bayebi eza plaisir retrouvaille ya Rio, Shai na John Mantia. Les millionnaires, voilà. Babi mikolo eza kaka Gentini Ngobila. Wana aza grand frère ya papa chéri. Et puis bolingo makasi. Grand frère na biso, grand frère na biso. Mais sikoyo ezalaka, bozalaka na eloko nini na kati ya BCBG soki ozwi kombo ya bolingo kaka? Yango wana kasi papa ezolakisa puissance ya papa chéri, charisme ya papa chéri oyo, tout ce que papa chéri touche devient de l'or. Eloko moko olingi oloba biso baluba? So bato batobaka kutino kuikala wewe na protocole oyo ayo azala lelo na protocole oyo ya biso. Bamasha momeni. Te, masha momeni kutu te. Oyo ayo kaka azala na protocole liboso ezalaki oyo ya bato mosusu, lelo mpe Gentini oyo ya biso mpe azali mabe eza wapi? La ville est éclairée grâce, et puis en plus azosala mosala bien. La ville est propre, elle est vraiment éclairée grâce à notre grand frère Gentini Ngobila Mbaka, le suprême. Voilà quoi, l'époque na ye basenzi baza te. Na époque Axel ete okoyoka makambo oyo, na époque na ye basenzi baza te. Ah. Voilà. Mais na époque ya kala nde basenzi baza. Mais yango nalobi na sorte mosusu, ozongisa zongisa mpe na biso ndenge olingi. Voilà, merci mon vieux Rio. Je crois nous arrivons doucement et lentement à la fin de cette émission Gros, Ko Angola. Biso na chaîne na biso, nayebi Rio. Maman na biso Rio. Rio. Na loka plateau bengaka vieux Rio, awa bengaka Rio. Rio kaka. Merci beaucoup pour la simplicité wana. Voilà Rio kaka. Voilà Rio. Maman na biso na Mabia Star. Biso so moto aleki atolobaka, tokoloba mwa eloko. Est ce que Rio akoki koloba mwa eloko na baabonnés nyonso tu oyo balandi na chaîne ya Mabia Star Télévision e nini aza kopromettre bafanatiques na ye mpona makambo oyo ya ye mpe personnel? Non, Mabia Star Télévision eza chaîne na biso, ya bino, ya bango. Voilà, bozala toujours scotché, branché na chaîne oyo, oyo bainformation ya bien ezali, bajournaliste ya bien, baimage ya bien. Donc bozala toujours scotché. So bolingi mpena boapprendre culture, culture générale, donc connectez-vous et abonnez-vous massivement sur la chaîne YouTube Mabia Star Télévision. Voilà, merci. Basalutation ya Rio et puis je sais pas soki kozala possible na bafanatiques oyo balingaka yo, soki bakoki kozwa numéro na yo mpe bakota contact na yo et puis voilà. Bien sûr, numéro na ngai ezali 09 98 85 26 63. Naza na chaîne na ngai ya YouTube aussi, Rio PCB Gentil. Voilà, soki eza ya suka napesa badédicace oyo obandaki na mama Mabia. Mabia Star, ba Christopher Songo. Good morning, good morning mama Mabia. En direct de UK. Napesi mbote. Ba Christopher Songo. Napesi Christopher Songo numéro na ngai yango wana. Nazala ata makoto. Mama Mabia, yo oyebi. Napesi mon fils aussi na London wana, Joseph Bénédicte, mon fils, napesi toi et ta maman. Napesi mpona loko ezaka Londres mpe na ngai Wabi Mabaya, José Profa en direct de London. Napesi vie na ngai Edobina de Grand Mayas. Napesi mbote comme baza mwa ebele vraiment na Londres wana déjà, Jean-Paul Kalema, napesi so bambota place ezali kobaluka wana na ke Roger le combattant, le sniper de papa chéri. Napesi mbota mpona mama na ngai, nabengaka ye mama na ngai, mama Koko Tumba Bwacha, parce que aza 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 ndoi ya mama. Mama Koko Wacha, secrétaire ya cabinet ya chef de l'État, napesi bango place ezali, napesi honorable Masamba Castro, le combattant na ye azali sniper ya papa chéri na Fatshi Béton, napesi bango Dada Kanda, moko bien très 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 gentil, Dada Kanda mon ami, c'est un frère, napesi bango ça c'est Bijou Maël, voilà. Manzoki, la femme d'élite. Il y a quelque chose qui revient alors avant tout ça. Parce que nga mpe nazaza deja na kati ya bagroupe na bino, est ce que ezalaka mpe soki eloko na bino moko eye na terrain, boza mpe na bana to bafanatike na bino bapemaka mpe makambo na ndenge moko ya likolo? Eza baje ya mikolo lokola mpe ya baningi ezali. Je crois mpe vrai vrai, baza ba vrai vrai basniper, baza mama ebele. Natangi bango, basepela te. Napesi mpe Roger ML, napesi mbota po administrateur. Mais il y a bien, baloba, il y a bien fait, il y a bien aussi. Et puis napesi yo félicitation parce que nga akomaki pa artiste na ndongo na culture yango nde moto eza nini na yo mpona oyo. Non, mpona voix kaka te. Moni na bapays anglophone, bapays anglophone, gym ezali eza obligé na motu nyonso, ezala mwana, ezala motu, ezala mwasi, ezala mobali, ezala koko, gym toujours eza important na corps. Yango wana nasalaka yango mpe tocontinue mpe na makambo oyo ozoloba wana. Merci beaucoup, c'était un plaisir pour moi de vous recevoir. Merci, merci, merci. Voilà, fidèles amis internautes, nous arrivons à la fin de notre mission Koangola pour votre plaisir. Bomoni que nayambeli bino star na bino bokoya mingi mpe botunaki tunaki ngai ye Rio ye boyoki ke tobeti masolo ya BCBG. Là, je tiens à dire merci comme ça à notre mami, mama Mabia Star Kolo eloko na kati ya Londres. Je crois oyoki ndenge déjà artiste na yo alobi na yo, Christopher Songo oyoki, je crois Fola Mazambi Rai ya Kitendi na kati ya Paris wana, mon vieux Justin Gokala na kati ya Londres, et pourquoi pas de dire merci comme ça à président Gabi na kati ya Londres toujours. Je vois comme ça Pati Mwasi Nzambe na kati ya Londres, Angèle Loué mwana star aza star, et surtout à notre Dadia, papa pasteur qui ne cesse pas de prier pour nous, hein, tozala toujours na bampifo ya boye. Pour moi, je vous dis déjà bye bye. Merci. Yes. Emaka. La chaîne des actualités, la chaîne de qualité. Nakoleka nanga na chaîne Madiasa TV. Nakoleka nanga na chaîne Madiasa TV. La chaîne la plus suivie. La chaîne. My main job is to advise, because based on what we do in terms of insurances and finance, advice is mostly needed because we believe a financial product cannot be bought online. It should be able to be advised so that we can be able to make the right decision at the right time. We will be able to help you for free because advising you is not going to cost you anything. So therefore, take advantage of this service.